Ana Equateur ya Mbandaka, Boketshu wana bapesi bino moto te. Bovote Denis Mukwege, Gemena Lisala, Bumba Basakusu, Wende Baringa Befori, biso tout honnête, président Mukwege. Bana Bazaï, Isatu Kimpese, Matadi Boma Mwanda. Non, mais Verambo, c'est un monsieur à féliciter. Parce que ebele bazowanga na bana bango, je félicite encore Verambo kutu. Tozomonela bafoto na bana ye, Boketshu awanga na mwana ata na Kinshasa kuna, ana Njili. Oh. Mais oui, na foto ya mwana, Boketshu awangani mwana, mwana azosouffrir, Boketshu faut azwa soin ya mwana. Nga na baki na mwana ya mwasi oyo nani, soki Jael, soki nani, soki nani. Nayebisaki ke mama mi oyo ofingaki Vera mwana mabe na ye, aza na babe na ye, aza mutu a parfait aza te. Ngai nayebisaka mwana naki mama mi oyo ofingi wana, biso mpe baoyo toza bana ya mama mi. Ndenge yo ye na poto ne olobaki koporte plainte. Yo nde abi aretire te, aretire te, aretire, aretire te, il faut akende nango ntina suka. Bango nakota Bruxelles na convaincre bango, il faut tovanda, tosala ba nouvelle base. Moto aganye aza te, moto aperdre te, au contraire, faut biso tozonga, tosala repli, toyeba qu'est-ce qu'on peut faire. On va faire une table rase, tozovanda ensemble. Nazokende koconvaincre bandeko wana mikolo ezoya, 2 c 4 matin. Bayoka o te. Te, bakoyoka. Soki bayoki te, seke babondela komba te. Eza na lakso photo. Oza na haine oyo? Naza na haine te, nazoloba parce que mwana wana aza na besoin ya aide. Boketshu, il faut s'occuper na mwana. Mama Didi, zala lokwa Cindy Leker. Cindy azosangisa bana ya mopao nyonso tu. De mama Didi mpe, il faut asangisa bana ya Boketshu. Mbote na biso, ezali nga wa bino artiste comédien Jean Molai, nafandaka na France. Wave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC, mboka na biso. Avec Wave, nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro, e yango eza kopermettre biso awa na poto totindelaka bandeko mbongo ya mike mike na baposa na bango ya mike. Kitoko, nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai, et puis nakobakisa eloko te na mbongo na kotinda. Na yango, botélécharge application ya Sendwave et puis bomona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. On a du gaz et du Restaurant MK Royal, aux spécialités afro-congolaises. Situé au numéro 10 bis, avenue Descartes, à Limay-Brévannes, 94 450, à 10 minutes de la gare de Villeneuve-Saint-Georges. Ouverture tous les vendredis, samedis et dimanches, de 14h à 1h du matin. Pour un repas convivial, dans une ambiance musicale bien tamisée, rendez-vous au restaurant MK Royal. Réservez votre table au 07 53 61 01 03 ou au 07 58 11 10 72 pour l'organisation de votre événement bien privatisé, baptême, anniversaire ou autre surprise. Bienvenue à la table de Michel Combe, Aigle Royal, royalement vôtre. Mesdames et messieurs, je suis encore une fois très heureux de savoir que vous êtes là en train de. Nous prêter votre attention et nous également, la grande famille, la grande équipe des Congo Révolution News avec Michel Combe, Aigle Royal. Et dans ce nouveau numéro, il est là derrière toutes les caméras ainsi qu'à la réalisation, ingénieur Marno Tonga. Merci beaucoup pour tout ce que tu fais pour la réussite de cette émission. Merci à l'assistante David Angali. Merci à tous nos amis, à vous tous qui nous suivez de partout. On vous aime beaucoup. Grand merci également à notre invité qui, en dépit de tout ce qu'il a comme occupation, mais il s'est donné la peine de se déplacer sous la pluie, sous le froid, n'est-ce pas, parce qu'il a de la considération ainsi que du respect pour vous qui nous suivez, vous qui nous aimez, et répondre à nos questions. Je suis là, je suis très heureux pour la première fois, mais surtout pas la dernière, parce que ça faisait un bon moment que nga na ye tolukani lukani tomonanaki te, mais nana esengo wana lelo Nzambe apesi souffle de vie, apesi makasi. Namoni ndeko na nga oyo nga nabengaka ye affectueusement volcanique, Papy Volcan. Je suis très heureux tokutani lelo et bonjour et bienvenue dans cette émission. Merci Matope. Merci tout d'abord de m'avoir reçu sur votre plateau. Et le plaisir est à partager. Merci beaucoup. Ndenge olobi, le plaisir est partagé, mais na olinga d'entrée de jeu comme ça te demander d'abord comment te portes-tu. Nga naomona bien, ngai na miso mibale boye naomona bien. Yo moto nga ndenge yo omoni nga wana, santé ezali ngai. Santé eza nga. Donc eza bien. Makambo nyonso kolongono. Pepele. Boni makambo nyonso, parce que oza entrepreneur. Mais mikolo babenga ngai homme d'état. Naningi soki kombo combattant te, po obenga nga homme d'état. Okomi homme d'état. Transition wana esalami ndeni? Transition esalemi parce que un homme d'état, c'est quelqu'un qui a une vision mpona kosala nzela ya future génération bakoya balanda nzela wana. Mais combattant, homme politique, baza bato oyo balukaka balokumu, balukaka surtout bahomme politique, balukaka à chaque fois bazala réélu mpo bazalaka na pouvoir. Mais un homme d'état aza na besoin kozala réélu te, mais aza na besoin atrace nzela mpo bagénération ekoya mpo eleka na nzela, neti balumumba bazalaki bahomme d'état. Lelo Kongo na biso eza na déficit ya bahomme d'état. Bakimbangu bazalaki bahomme d'état, Bakimpavita bahomme d'état. Donc Papi Volcan, les petits-fils de Patrice Emery Lumumba, et je marche aussi sur les pas de Patrice Emery Lumumba, donc je suis un homme d'état. C'est quoi un combattant? Au sens congolais du terme, na précisé bien. Oui, au sens congolais du terme, combattant azali gendarme du peuple, moto azali kodéfendre peuple. Combattant azalaki wana mpona kodénoncer bamabe nyonso oyo ezalaki koleka na kati ya mboka. Combattant azalaki mpona kocombattre mauvais système politique oyo ezalaki na kati ya mboka na biso. Mais après kosala rétrospective ya combat na yo, otalaka no na kati ya makambo wana, na kati ya bacombattant tozalaki na bameme, tozalaki na bangulu, tozalaki na mabata, porcherie ekomaki na désordre. Mais bon, ezaka nde tokenda na baclasse. Tant tokenda na classe, bana nyonso tu bamataka te, bal'échec mpe bazalaka te, baoyo badoublaka na classe mpe bazali. Badoublant. Badoublant. Donc nde eza na bacombattant na minute oyo baa badoublant. Nga sikoyo homme d'état, nakei na doublant te. C'est quoi le bilan ya combat depuis ebanda ti lelo? Bilan ya combat depuis ebanda ti lelo, barésultat ezali, mais sauf que bandeko tozali kosangana na bango mpe kobunda na bango, bacomprenaki sens ya combat te, parce que na combat nyonso tu basalaka mpe bilan ya combat: tobandi wapi, tokomi wapi, tozokende wapi. Eza nde tokendaki na baclasse, tant bazopesa biso dissertation, tobanda obanda na baintroduction ou préambule. C'est l'introduction de l'introduction, après développement, après conclusion. Mais bandeko yango banda bayaki, bango batikalaka na préambule, donc l'introduction de l'introduction te, mais préambule kaka. Bango batelemaki kaka wana. Combat na bango ekomaki contre bamusicien, ndule ekobeta te. Mais après nga navandi, natali nga bi, mais je suis là pour promouvoir la culture congolaise, qui est une valeur rajoutée dans la richesse du Congo. Naza na mpona kopromouvoir culture wana oyo ezali richesse moko mpe oyo na kati ya Congo na biso. Mais natali na bi, ah, mais combat ngo tobandi, soki kaka bamusicien banoko batomboki, mais bato baboma mboka eza bapoliticien. Soki na Assemblée nationale, bato babote balwa kuna, c'est des politiciens. Soki otali bato bayibi mbongo ya 100 jours, c'est des politiciens. Musicien wana ye moko azokufa pauvre, comédien azokufa pauvre. Mbongo nde bazoyiba bango wapi? Na ministère ya Culture et Art. Mais soki otali bato lokola bavieux Bale Mondial, bato lokola bamasumu, bato lokola bakwedi, bato lokola ba Yves Mufungu nani Inga, bato lokola bashaba, mais babersaki biso na bomwana biso na bathéâtre ebele, bamwana ntusu banini. Mais est ce que bana ya bato wana bakomérite kolia mbongo ya misala batata na bango basalaki te? Nde bana bakolishi na bakoka kolishi, balia bambongo na mboka oyo. Badudunga fura. Badudunga fura babersa biso, eh? Bato lokola batakinga. Takinga aza kutu malade. Bato lokola batakinga, botala sikoyo Takinga oyo asepelisaki biso na bomwana banini. Mais Takinga wana aza motu lelo faut alia quand même na mbongo ya misala oyo asalaki. Yango nabaki non, la culture congolaise est sortie de l'agenda du monde culturel et voilà pourquoi au jour d'aujourd'hui mon combat est de ramener cette culture dans les concerts des nations culturelles. Merci beaucoup, Papy Volcan, d'entrée de jeu comme ça. Moi, je voudrais tout à la logique, c'est-à-dire, biso tout toza Congolais. Là où il y a mésentente, biso toza wana plutôt que crever l'abcès, qu'est-ce qui ne va pas, où en sommes-nous et puis où allons-nous? J'étais toujours logique. Merci. Parce qu'on a bandeko mingi pe pour une certaine opinion, mais ça na koloba. Mosusu bazomona on dirait oza vendu, mosusu babengi yo collabo, mosusu babengi yo inconscient. Face à de telles accusations, comment tu réagis? Mais kasi yango nayebi te, face à de telles accusations, eza baaccusation moko ya c'est ce qu'on, j'ai pas appelé ça des procès de mauvaise intention. Donc eza bato baa na argument te nde bakoya na biloko wana. Collabo, c'est un mot oyo toutilisaki na kati ya combat, mais bato ebele bayebaki sens figuré ya mot collabo te. Collabo ezaka eloko toloko te na France awa. Ntango Bafrançais babandaki kobunda contre Banazi d'Allemagne, Bafrançais oyo bazalaki kopeke na Baallemand, babengaki bango bacollabo. Batraître. Batraître, oui, genre parce que bakolaboraki na Baallemand. Mais ngai na Congolais, bato baa na Congo baa Bacongolais. Sikoyo na traître ya makambo nini? Et encore, nakorévéler eloko moko: so na ngai nazala traître, collabo, mais je suis contacté par des services secrets rwandais. Bakokaki mpe kopesa ngai nde bawili ngoma bazosala, nakoki mpe koaccepter, nakende mpe kosala sale boulot na s'enrichir. Mais natali ke âme ya Kongo ezoloba kati na ngai, makila ya Kongo ezotambola kati na ngai, nakokende oteka mboka na Barwandais te. Le Congo vaut plus que bambongo bamiettes oyo bato bazoyiba na kati ya Congo. Nakopesa exemple mo: bato, bandeko mosusu babenga soi disant banoko, mpo Babelge ngai baza banoko na biso te. Nayebi te soki Babelge bazalaki bandeko ya bamama na biso nini, ndenge bato babengaka bango banoko. Nga mpo na nga, Babelge ba banoko na biso te. Histoire eza très sombre wana, maboko ekatama. Bamaboko ekatama, oui, eya trop sombre. Donc bato bakoya te ko banoko te. Babelge bayiba barichesse ebele na Congo na biso wana. Est ce que richesse yango kita Congo esila? Eza kaka. Donc moto akoya Papi Volcan aza collabo, eza manque d'argument. Ngai nayaka na plateau, nayaka na baargument. Nayebisaki bango combat na biso eza combat politique. Moto lokola Gentini Ngobila, bato na nani na hôtel de ville baza impayé pendant moins 2 ou 3 ans ya impayement. Gentini Ngobila azwi mbongo ya bacontribuable congolais, aye kocréer parti politique ne wapi? Na Paris. Sortie officielle ya parti politique ya Gentini Ngobila esalemaki na Zénith. Mais nabenga banoko, tokende kotya lumbelumbe kuna, eloko wana esalema te. Moyebi ke banoko baya te. Pourquoi? Banoko baleka butu butu epa Gentini Ngobila na ndako nde moko eza kutu vie na ngai kutu, que je salue aussi en passant, vie na nga Petit Puma, que je salue en passant. Ah, petit na nga, mais namonaki Wakatier. Ben oui. Mais namonaki bamasta na yo epai ya Gentini Ngobila kuna, côté ya Roissy Charles de Gaulle, baleki, bapesi bango ba 200 200 200 200. Papa, sikoyo ozala na Poto, diaspora congolaise yango nde moto ekodéfendre mboka. Mboka wana, bao baza kuna misère, bazocroupir na nzala na nini, bazocompter na diaspora. Sikoyo ozala na diaspora, bakocorrompre na 200 euro, soki oyebi sens ya combat te. De bato baya kofinga nga, ezaka baprocès de mauvaise intention, manque d'argument. Ngai nalobi ke non, naza kodéfendre culture congolaise après avoir fait mes analyses, barétrospective ya combat. Natali na tobandaki wapi, toke wapi, tokomi wapi. Natali na introduction, ah, introduction toblokaki bato oyo mpo ezalaki boye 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 boye. Bon, na développement natali, ah, na développement sikoyo bato baboma mboka eza bapoliticien. Bapoliticien bazwaka bamusicien, batindeli biso bango baya concert. Ntango bino bokoya, bokoti bambwi na bamusicien, bango bake kokabola gâteau. La preuve, ntango kaka Fally alancer nini ya U Arena awa, bato tu ekozala te. Namona ye bamasa ebele oyo lelo bakomi kochanger balangage: tokobanda komba lelo ti le 25, ndule wana ekobeta te, France ekozika, boye na boye. Mais lelo bakomi kochanger badiscours. Entre autres Babin, Boketshu, Eso, bachange badiscours, hein. Tshoura kutu azalaki ne koloba te, mais na comprendre te. Tshoura abimi mpe azwaki neutre, azwaki position te. Je suis la seule personne oyo azwaki position koloba ke la ville sera calme, et la ville était calme. Tshoura abeta lisolo ya couloir humanitaire. Abeta couloir humanitaire, mais couloir humanitaire ezalaki position te ke o Adéfinisaki trois types ya baartiste, baoyo bacollabora na barégime. Papa, ngai naza na besoin ya kodéfinir benini te. Ngai naodéfendre culture ya Congo. Ngai nazodéfendre culture ya Congo. Nabi ke non, la culture congolaise est sortie de l'agenda du monde culturel. Voilà pourquoi dorénavant mon combat est de ramener la culture congolaise dans les concerts des nations culturelles. Donc combat na ngai yango wana, ça n'a rien à voir na bamakambo bato bazoluka baéchappatoire. Tosalaki boye te. Un homme politique ou un visionnaire ou un homme d'État aza moto apesaka, traçaka nzela, apesi vision. Mais nalandaki bango nyonso, j'étais la seule personne, hein, oyo alobaki ke non, naodéfendre culture ya Congo, et jour wana, le 25 novembre, la ville sera calme et l'ennemi sera contrôlé de près et de loin. Bokozwa ata temps ya kotumba carton te. Oyo nkumu te, batumba ye carton, bato yazwa ata ntango kotumba carton te. Komba na ata nazonga na introduction na bi nata sikoyo na introduction, ntango batindela biso, ntango bino bolanda bamusicien koto baokabola gato, bomonaki te Félix Tshilombo Tshisekedi na Martin Fayulu baserane loboko. Ah Martin, ça va? Oui. Ah Félix, ah Tshis. Ah, Martin, viens, on va prendre quelque chose. Batelemi, bakesa nini, bakendami. Sikoyo ntango bakenda bakola gato na bango, bakenda kokabola, musicien nini azalaki na kati ya salle wana? Musicien moko azalaki te. Donc na comprendre ke bautilisaka bamusicien wana, baza bainconscient bango moko ke tobundelaka mpe bango, parce que la plupart ya baartiste nyonso bakokufa bapauvre. Ndule na bango bakobeta, rémunération na bango, badroit d'auteur bazwaka yango te. Ministère ya culture et art eyibaka mbongo na bango. Donc yango abi te, faut tos'attaquer nde na bapoliticien. Bamusicien baa bainnocent, bazo utiliser bango mpo bango mpe baa na nzala, bango mpe baa na pasi. Bango moko bazoyiba mbongo na bango na ministère ya culture et art. Soki azalaki na mbongo, akozala mendiant te, akovivre na libanga te, akoescroquer mutu te. Soki apesi mbongo, ayembele, ayemba. Voilà banini. Ntango natali ngai bia, bon, toke na sikoyo conclusion na ngai ezaka na odéfendre culture. Sikoyo bango, soki otuni bango, bana argument te. Oyo kaka collabo, collabo. Na collaboraki na nani? Oui, ils peuvent m'accuser de tous les noms, je m'en tape. Moi, ce qui est plus important pour moi, c'est le Congo, et j'ai une vision pour le Congo. E na bango nyonso tu wana baye koya na yamba bango na komba, eza nango orgueil te. Congolais alingaka kondima. Omoni Congolais, so bwana groupe, alingaka kondima te ke oyo aza chef. Bokozala na groupe, mais oyo bokutaki wana, faut borespecte quand même, borespecte te. Hiérarchie. Mais hiérarchie ezalaka te. Bango balingi korespecte yango te. Bango tu baya na yamba bango, nakoyebi biso moko na moko ndenge bayaka. Babe, moto ayelaka ngai ezali Sylvain Kinwa. Sylvain Kinwa, moto ayaka ne na association chaque jour au pauvre Kabos, mpe à son âme, akufaka nde jour bayelaka ngai. Babe, moto aya na Martin Sali. Nani Odombo, moto abimisa eza Bongos, Roger Bongos. Moto abimisa Odombo eza Roger Bongos. Ye moto ayaka nde na komba, ye motu abandaki kofilmer, asali mwa visibilité bani. Mais bazalaka na dio na Bokecu. Odombo na Bokecu baza na dio, bakabwana pwani mpo Bokecu amoyibi, abandi olia mbongo na koma moninga. Mpo Bokecu ye kozangi so obenge Bokecu nango, mobenge ve tipo tipo. Zela, zela, nazoya, zela nga na oya. Tipo tipo, zala sisa tipo tipo. Pourquoi tipo tipo? Parce que bakendaka na nganda kolia na Odon. Pede moko azalaki wana, asepelaki na Odon. Bokecu ateka Odon, Odon ayebi teke basi bateki ye. Oh. Pede wana asomba baboki, bachampagne, badamas, apesa na Bokecu cweke. Na suka na ota batembaki, bakende. Pede alanda Odon, ngai tia lobo Odon: yo nini? Oh, ya cuki, kasi yo olobaki c'est bon, ngai nasombi bamasaka banini. Tipo tipo, kombo na ye tipo tipo. Bon, wana olobi kaka sans preuve. Biso mpe jour toyoka. Oh, sans preuve te, yamba Odombo. Tiana biso na oyamba Odon na otuni. Otuni likambo ngo na biso ya. Zela kasi na oya. Merci beaucoup na yo, Papi Voluka. So awa tokoma, tosoli, tosololi, tobengi. VAR, hein? Tosoli, tosololi, tobengi VAR. Avant tobenga VAR, permettre nga mpe rapidement na présenter bavœux na nga les meilleurs na maître Kennedy Katasi. Yaza bongo numéro 58 na Lukunga. C'est-à-dire na élection esalama niveau ya Congo, na côté ya députation nationale, na circonscription ya Lukunga, toza na numéro 58. Wana eza numéro moko prophétique. Maître Kennedy Kata Sikiala, mon ami, on est de cœur avec toi. Toyebi ke makambo ekende bien. Et puis meilleurs vœux à bato na ngai, Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle. Meilleurs vœux na JCT Danga, le véritable Bruxellois, Yannick Kayenga. Mais je n'oublierai pas Jimmy Belao, très important, très nécessaire, et puis ingénieur des banques oyo biso na ya palais côté mascotte. Merci beaucoup pour tout. Si Marno Tunga est d'accord avec moi, toswana na VAR, après tozonga. Biso kaka président Mukwege ana Équateur ya Mbandaka, Boketshu wana bapesi bino moko te, bokotengeli Mukwege yeme na lisala Bumba Basakusu Wende Baringa Bekori. Biso tout honnête président Mukwege ana Bazaï Isat Kipese Matadi Boma Mwana. Biso tout Mukwege ana Katanga Shaba Kolwes Kabila mokolo ya maponani. Biso tout tokovote président Denis Mukwege oye prix Nobel ya paix. Avalade égale chasse égale ana Mbujimayi ana Kananga okote président Denis Mukwege. Marno Tunga. Marno Tunga, merci beaucoup. Avec la magie de la technique, côté wana, j'ai confiance dans la pungi ya bébé. Papi Volcan na totali Boketshu wa Yambo. Nayebi te soki nabenge leader na bino to nayebi te. Te, tipo tipo. Bon, tomoni Boketshu wa Yambo a se prononcer ouvertement. Asengi na peuple congolais na maponomi oyo jour J mo quelques jours awa, asengeli bato bapona docteur Mukwege. Yo lelo, choix na yo eza nani? Te, nga choix na nga déjà na députation, na apesa bino choix na ngai. Nasenga na bana Lukunga, bana Lukunga nyonso tu bakende kovote César Ngadi, numéro 291. Bokende kovote ye. Ye soki akei na kati ya Assemblée nationale, ayebi mosala oyo député akosala, parce que député na kati ya Assemblée nationale aza mpona kointerpeller baministre, aza mpona kolandela babudget oyo bavotaki na mboka, misala esalemi to esalemi te. Ministre asali mosala te, bakoconvoquer na parlement, bapose baquestion. Donc naza kaka na deux candidats na députation. Na bana Lukunga, bovote César Ngadi, numéro 291. Na bana Kisantu, nasengi bino bokende kovote Marius Georges Sompa, numéro 37. Donc bango mpena soki bakoti, bakosala mosala ndenge olongwani. Mais quant à VAR, nauti kotala VAR awa. Nga Papi Volcan, na candidat mo te na soutenir na Congo na présidence de la République, parce que nayebi programme ya mutu te. Basoutenaka mutu soki oyebi programme ya mutu. Na nga na yo, na bacandidat na nyonso ya Congo, yoyebi baprogramme ata ya moko? Jusque là, na moto moko apesi biso projet de société na ye te. Ah, mais lokola sikoyo projet de société eza te, nakose prononcer te. Nalobake mutu songolo paka akende kovote mutu tel e nakolinga mpe bacandidat ngo basala baélection moko, ezala baélection moko un peu ezala catholique, oyo ezala propre ya baaccusation te ke oyo aza boye, oyo aza boye, oyo aza boye te. Mutu na mutu adefendre bila na ye. Mais naza na ngai nsima ya candidat songolo pakala te. Lelo naza président ya bureau politique ya Congo Nation d'Avenir, oyo ezalaki combattant non aligné, C combattant, N non aligné, ekomi Congo Nation d'Avenir. Mais bon, que le meilleur gagne, parce que nayebi programme ya mutu songolo pakala te. Voilà pourquoi naboyi na se prononcer na nsima ya bacandidat oyo baza na kati ya Congo. Kata vie tipo ve tipo ndenge ayembi mbo nzembo oyo ayembeli Mukwege, yo kasi bapesi eloko te. Tipo azwi eloko? Naza artiste avant tout. Kasi aza artiste. Sikoyo awa ye ayembi, azwi cweke. Sikoyo ndenge nini bamisusu wana soki bayembi boye, o ayembi eteli mpona nini? Ye awa ayembi, nani akondane? Cuka akondane ye, parce que Cuka azwa na liste baoyo bayembaki, bayembelaki boye boye boye. Awa oyo tipo ayembi, Cuka Mboma akondane tipo? Akondane te. Donc normalement bamusicien na biso fo bazala apolitique ndenge bamilitaire bazalaka apolitique. Bayembela bango te. Soki ye ayembi, bamisusu mpe bana droit oyemba. Balobaka nini? Faut pas qu'il y ait deux mesures, deux poids. Deux poids, deux mesures. Deux poids, deux mesures, il faut ezalaka te. De nga naza juste, nalingi kozwa parti pris te. Ono Tipo ayembi te, Tipo ayembi mpo azwi cweke. Bawana mpe bayembi mpo bazwi cweke. Baoyo bakoyemba te baza côté ya peuple, mais baoyo bazoyembela bacandidat, oyo bango bazoyembela baprogramme na bango, toyebi te. Nayebi te ndeni nakotina bato ke bokende kovote candidat songolo pakala wana, otikala osala yango te. Soki nayebaki programme ya mutu, natangi programme ya mutu wana, et puis mutu wana navandi ne na mesa, nasigné ne protocole d'accord ke soki akomi, rôle nini oyo biso diaspora tokoki kojouer na kati ya pouvoir na ye, po biso toa babourweti te. Bato bayaka bazokumisa bikumisa kumisa, mais non, toza babourweti te, parce que bourweti bazwaka zelo, batie nsima, batie mabanga, batongi ndako. Soki ndako esili, bato bakoti na ndako, bourweti basali nini? Babwaki bourweti libanda. Mais alors que combat oyo po ezala combat, c'est la diaspora congolaise, et j'ai fait partie de cette diaspora utile. Naza diasporité, j'ai fait partie de la diaspora utile. Donc diaspora utile, il faut moto ya na projet de société na ye, atie na mesa, totali yango, et puis tosigné baprotocole d'accord. Soki yo okomi na pouvoir, biso diaspora tokojouer rôle songolo pakala na kati ya pouvoir oyo, mpo toyede mboka na biso ebima na kati ya gouffre oyo eza kose. Bandeko na biso mpe ebele ya diaspora oyo baki postule na niveau mboka ont l'impression que awa baleader d'opinion ya awa diaspora bozo to tozosala contre campagne contre bango. Mais où allons-nous? Non, nga nasala contre campagne contre mutu te. Toza na kati ya démocratie. La démocratie est l'art d'accepter l'opinion de l'autre. Bon, il n'y a que des imbéciles qui ne changent pas d'avis. Ba imbécile yango boyebi bango. Ngai naza na kati ya combat ya haine te, naza mpe na kati ya combat ya bacrabe te. Mpo mosusu bacrabe so bana nzungu, so crabe moko alingi mo mosusu bakangi te, tozalaka esika moko te. Moto alingi évolue, évolue, bonne chance na bango. Congo eza pays moko démocratique, donc soki tolingi démocratie ezala na kati ya Congo, il faut tobanda mpe koaccepte baopinion ya bandeko mosusu te. Toza na kati ya dictature te, po dictature tokombataki wana période ya maréchal Mobutu. Ntango wana Bokeco abandaki koyembela Mobutu, azobinela Mobutu, nani, Tipotipo abandaki koyembela Mobutu, abinela Mobutu. Biso tokokombate dictature ya Mobutu wana. Ye mpo na ye seri wana mboka ezalaka bien, mais lelo awa azoyemba, azobina awa, guerre esili na Est, baviole esili na Est, occupation esili. Allez-y comprendre ke bato mosusu na ofinga. Ezosalaka mpona candidat na ye oyo azomona ke atali bacritère mpona ye, azomona ke candidat na ye aza maboko pembe. Soki lelo azwi contrôle ya pays, makambo ekochange. Mais candidat azola biso notion genre, parce que adéclaraki yango. Nalingi nango kotirer sur l'ambulance te. Bonne chance na bacandidat nyonso to baza na kati ya Congo. Je refuse de tirer sur l'ambulance. Nga naseki na expression wana esekisi ngai. Mais lelo quand même on avance, totala ndenge politique ya mboka emema biso. Mais en termes de crédibilité, quelle chance ozopesa maponami oyo eza dans quelques jours? Papa, nayi nango nangi kutu kopesa crédit te, parce que l'histoire est têtue et l'histoire se répète. Baélection ya Congo na biso, boyebi ndenge elekelaka. Ngai nasombi ya champagne na nga na bombi, naza nanga nsima mutu te. Moto akoganye wana kaka nafungolaka champagne mpo nalesa bacongolais ke boya babolole. Toza babolole, surtout biso ya diaspora. Comment bino bokobanda kotindaka bato? Tovandaka na France awa, avant baélection esalama, toyebaka projet ya moko na moko te, mais badébat contradictoire ezalaka te. Mais soki epa na biso, projet ya songolo pakala toyebi te. Baprojet na bango ezaka na campagne. Ndenge natelemi awa, courant ekokɔta awa na mois de décembre. Ndenge na ye awa, nakotonga nzela kobanda kote kuna ti awa. Ndenge boza awa, bomoni bato wana ti ça fait 5 ans basalaki wana. Eza projet te, eza projet te. Nayoki mpe ndeko na nga mpe Rex mpe aye mpe na slogan na ye, abi alobaki nini? Rex Kazali. Esili, ekoki. Moto moto na slogan na ye, mais baprojet de société na bango, nga Volcan nayebi te. Donc nakotinda motu te kekende kovote songolo pakala lokola nayebi baprojet na bango te. Bango nyonso tu kaka bonne chance. Est-ce que Papy Volcan a été approché par les musiciens ou par leurs entourages? Non, même pas, même pas. Je n'ai jamais été approché par un musicien, sauf que Papy Volcan, comme c'est un visionnaire, Papy Volcan. Asololaka na bakulutu oyo bagéraka bamusicien wana. Nasololaka na Feni Boma oyo azali président ya Congo Seben, association s'occupaka na baartiste congolais nyonso tout ntango bayaka na France awa. Nasololaka na vieux José Kapesa oyo azali secrétaire général ya Congo Seben oyo es'occupaka na baartiste musicien congolais ntango bayaka na France awa. Et je peux aussi lancer message na mécène ya monene mpe oyo azosangisa bamusicien na nyonso to à travers ye. Je crois que lokola bamusicien bazoyoka ye, à travers ye mpe tokotrouve nzela mpo tosala cahier de charge moko ya ndenge nini ya kotambusa bamusicien. Moto ayembisi bango nyonso, komoni nani? Amadou Djabi. Amadou Djabi. Oui. Bato oyembaka rumba. Rumba fort vert. Oui, j'ai pu lancer, j'ai tend ma main à Amadou Djabi. Avec lui, on peut aussi collaborer, travailler ensemble mpona kozongisa culture congolaise na monde culturel, parce que culture congolaise ese ebimaki na monde culturel. Même na concert des nations ya baculture, culture congolaise ezalaki lisusu te. Mais à travers Amadou Djabi, à travers Veni Boma, à travers José Kapesa, je pense que soki toconverge baforce na biso, tokobimisa culture wana, ekozonga na kati ya scène ya na kati ya concert des nations culturelles. Ouais. Merci beaucoup, Papi Volcan. On a vu que toujours avancé na biso. Je crois que d'ici là, on a deuxième VAR parce que l'autre il y a deux VAR kaka. Tolinga to solo le ravoyer, to VAR. Solo li to beleli que dit la VAR. Vidéo assistance, yango nde ezosunga mpe biso, eza idéologie ya émission na biso. La VAR, elle est déjà là avec la magie de la technique. Marno Tonga, très important, plus important que le coltan. Nalela ndeni petit nanga Marno Tonga, mema biso kaka na VAR et puis biso tozonga na biso. Convaincre bango, nakota Bruxelles, na convaincre bango. Il faut tovanda, tosala banouvelle base. Moto agagné aza te, moto aperdre te. Au contraire, faut biso tozonga, tosala repli, toyeba qu'est-ce qu'on peut faire. On va faire une table rase, tozovanda ensemble. Nazokende koconvaincre bandeko wana mikolo ezoya 2 c 4 matin. Bayoka ope. Te, bakoyoka. Soki bayoki te, seke babondela komba te. Il faut bayoka, parce que ndenge tokomi boye, tokomi na mire. Bato tu bagangaki moto akokufa, moto akufi te. Ata kutu soki babwakeli moto te, ata kutu egogo moto azwi te, ata suki ya motu moko elongwe te. Quelque part votre message ekei, mais ekei na baconcerné te. Donc il faut tozonga soki koconvaincre. Ozo comprendre problème? Alors quand on nous traite, ntango ozopesa bango, oyesi bango, ndeko, tokende na direction oyo, tokokende yango. Merci beaucoup, Marno Tunga. Tolandi nga na yo moko mpe ya bino ya combat, Imbattable Tour Mboma, que je salue de là où il est. Moi aussi, je le salue en passant. Imbattable Tour alobi akoluka bino nyonso sans exception, na yo na bandeko oyo baza na France, bandeko na biso ya Front populaire. Akoma ekimi ngai, excusez-moi. Aluka yo, aluka bandeko bataillon populaire, baselezino, tout ça. Te, Selezino aza na buzoba na te. Selezino aza artiste engagé. Si, mais justement. Aza na bataillon populaire soki nini wana te. Akoréunir bino nyonso, aoluka convaincre bino. Ngai nde nakosangisa bango tu, akosala démarche. Apesi idée Tuka, apesi idée. Ngai mutu nakosangisa bango nyonso tu. Tuka moto akosala démarche wana te. Oui, ngoyeba idée na ye. Idée na wapi? Ovandi na nkumu, leader ya bakombata nyonso tu, ovandi na ngai. Na atiaki yo leader. Nga muna leader na bango. Nayamba bango nyonso na bacuka te. Oh, eza kokosa te. Nayamba bango nyonso, bakuta ngai mpo komba ezala komba. Il a fallu Papi Volcan sala baaction quelque part, ebandi boye, eke boye, eke boye. Conseil na ye sikoyo wana oyo yake bokutana, bochange approche, ke makambo ya bitumba ezala lisusu te, ekoma likambo ya koyoka. Nga na kosangana so na bazoba te. Ngai na su bato badouble déjà na classe, ngai na kosangana so na bango. Papa, ngai nasi na mati, nakomi na université. Yo ozobisanga nazonga susu na 6e to nalongwe na 6e primaire, nakomi na première CO. Ozoyebisanga, osenga ngai nazonga na 6e primaire. Bato baza na introduction, préambule, l'introduction de l'introduction, développement baza nango te. Conclusion bakokoma mokoni mpo développement bakoti na te, bayaka na introduction. Ndula ekobeta te. Nayebisaki bango miziki ekobeta mpe ebeti. Nayebisaki bango bokozwa ata occasion ya kotumba carton te. Me bolanda baémission na ngai te. Ntango wana bana bacuka alobaki te, cuka apesa ye position te. So abaki couloir humanitaire. Oh, est ce que couloir humanitaire ezalaki décision, ezalaki vision? Ezalaki proposition, ezalaki idée. Mais proposition ya nini? Ya dialogue te. Sikoyo na minute abonga bosola na bango nini? Parce que moto asali tie concert, nosola nde nini? Bino bolandaki bango te, batelemaki na Belgique na vieux nanga que je salue, vieux Sheli ya Wendo, vieux nanga kulutu, na respectaka ye, vieux moko ya bwanya. Mais na comprendre te, vieux nanga bazokende okotisa na babuzoba. Vieux alataka liputa, bazokotelemisa vieux na liputa na bato lokola baboketu. Vieux wana aza guerrier, vrai soldat, moto abwanya. Mais nako comprendre te, vieux bake batelemisi na bato lokola baboketu, bababe. Tobandi attaque lelo ti le 25. Ba videos VAR soki ekotiela biso ngo ezala bien. Video ezali oyo bango mo batelemi tobandi bongo sikoyo lelo ndeni bango change discours. Ntango ngai nazoleka na bemission nazolobake ndule ekobeta bato bosomba babiye na bino bokende moto na moto asala mosala ekomba na biso eza politike eza contre bamisie te. Namonaki position ya Tshuka te. Alors chez les Congolais, il n'y a que les ridicules qui ne tuent pas. J'étais la seule personne azwaki position. De bango nyonso tu fallait babetela quand même maboko babia jo aza visionnaire. Jo amonaki mosika, jo azo défendre culture ya Congo oyo ebimi na kati ya ba concert des nations ya ba nations culturelles. Parce que culture na biso ekomaki kokende kobunga. Na ba Nigeriens na ba Ivoiriens oyo baye koyekola ndule epa na biso bakomi koleka biso na masolo. Na ba Congolais ya Brazza oyo tolakisa baye bato ebele bayekoli ndule epa na biso. Il faut qu'on se le dise. Moto loko asama ngwana Muzombo ayekoli ndule epa na biso te. Vo Yulu Mabiala lelo bakitani ne ba Roga Roga banani ayekoli ndule na Congo te. Na Cameroun boza na Manu Dibangu, le feu Manu Dibangu, paix à son âme, ayekoli ndule wapi? Na Congo te. C'est Grand Kallé. Ah, bongo sikoyo biso eloko wana bakoko batikeli biso, ba Grand Kallé ba bakoko na biso te batikeli biso héritage mo boye. Na moto na vandi natangi bia tokende koboma parce que j'en fais partie ya bato bazali koboma koluka koboma héritage wana. Mais shita nsima vision ya leader nayebi te kombeza politique, kombeza contre bamusicien te, parce que bamusicien soki kaka ekomi likambo ya musicien banoko tu batelemi, mais soki bapoliticien baye bamonanaka te te kombeza. Mais marche moi esalamaki avant concert ya Fally par la jeunesse d'ici la diaspora, namoni bagrand leader ya nini ya combattre. Te, me ngai nazalaki na kati, nazalaki bien kagoul, tozalaki vie na nga mpe kutu nani Charlie Mabiala Tigre ye mpe azalaki. J'étais invité par Christis Minard. Nazalaki mais naboyaki kaka parce que bajeune basali eloko. Soki batindeli nga invitation bango mo baorganisateur, nakoya, nakoapporte pierre édifice nango, nakopesa mpe liloba. Mais ntango Curtis Minard invité ngai, soki oye obimisa elongi babani ah, ye mpo asala ni récupération. Mais non, et je suis fier ya bajeune na biso wana na mosala oyo bazosala de combat na biso. Efo ezala bongo, todénonce bamakambo oyo toleka na Est, todénonce baviolation kati ya Congo, toloba stop, trop c'est trop, y en a marre au Congo, nous voulons la paix au Congo. Baslogan tokoya nango yango wana. Mais eza kaka soki kaka musicien songolo pakala, mais bapeti wana mpe batimbi ya naolanseli bango mpe masai mpe komba na bapeti wana mpe so otali komba na bango eza contre bamusicien te, de balandi kaka baboule oyo vie na bango azobundela culture ya Congo, azobundisa bamusicien te. Donc kala mingi ntango nakosala conférence de presse, naza mpe na bajeune oyo déjà oyo tozosolola ya des pourparlers, bajeune neti bamagoza. Nangoza, elle est vraiment intelligente. Tête pensante, naza na Yolo Concept. Donc naza na bajeune oyo mpena baza ke kala mingi te nozwa sale na koinvite yo oya ozwa exclusivité ya conférence de presse wana osala. Et puis tokovanda mpe na bamusicien parce qu'il y a déjà des pourparlers. Natendre déjà loboko na Amadou Djabi à travers Veni Boma, Amadou Djabi, José Kapesa. Tokobengisa bamusicien wana, tovanda autour d'une même table, tosala cahier de charge oyo ekotambusa bango. Bakobinisaka basi na biso mitakala te, faut quand même moi respect, balatisa bango bilamba moko boye oyo epesa mama congolaise respect. E batexte na bango mpe bakochange kote oyo, kote oyo, kote oyo. Donc voilà, commission de censure ekokufa na Congo ensemble na Amadou Djabi, kulutu na nga José Kapesa, Veni Boma, tokotambusa makambo ndenge eza. Mais Papi Volcan tambola na banimero ya baartiste te. Nayenda plateau boye, obenga ye soki ozwi ye te, benga intel te, wana ezanga te, boyebi bato wana. Wana chrétien babe masombo. Ena chrétien ndenge nini? Babengaki nani? Aye moto abengaki mpo na kaka lisolo. Oyebi. Nkumu ya mboka. Babe Masombo, je salue. Je le salue aussi. Ala masala na mabunga arumba wana masala nga meya moko abungela rumba, batuni ye question boye bapapi Volcan aza moluba. Mais ntango ngai na ye tobandaki kobunda, ye yeba eteke nazali moluba. Ntango ngai na ye tokendaka kozwa, tokendaka nayebako, tokendaka na ye Belgique moko, tozalaka na lar te, tokei na voiture ne, tozwi carburant na station, atika pièce d'identité na ye. Siko ntango tozwaka carburant wana, tokende eti na Belgique mpo na Congo, ayebaki teke nazali moluba. Soki moluba na ngai ebimi ntango wana adefendre culture nde nako moluba. Oui, ngai na moluba. Siko question nga na opose ye, ye siko aza ekolo nini? Aza Moswahili. Ya wapi? Wana siko totuna ye jour toujours toyamba. Ngai na Muluba, nandimi, oui, Muluba. Muluba, fier de l'être. Toza ba Congolais. Te, oh, kasi nga babi na nga na Muluba ti. Nga na Muluba, kombo na nga Mbombo. Sikoyo ye kombo na ezala nani? Masombo. Te, ye kombo na ye te. Ye kombo na ye. Moi je suis pas son avocat, nalobi ka kombo. Kombo na ye ezali Stefo Ahani. Stefo Ahani. Sikoyo yo bozala na ba Ahani na Congo? Toza na ba problème kaka kota Est kuna, kote ba problème eutela biso kota Est wana. Toza na ba problème na banani? Ba Congolais ba ta biso ba bazoba te. Papy Voloka tozo avancer na biso mais est-ce que y a-t-il des actions oyo yo omena na combat oyo lelo heure o se ressaisir ozo regretter? Non, nazo regretter le mot te au jour d'aujourd'hui, je pense que lumbe lumbe mwete mwete s'il faut le refaire, je le referai d'une autre manière. Donc kosala yango tosalaki yango pona ko tirer sonnette d'alarme. Nayoki kutu Tshuka azo tanga o Maitre John asololaki na Maitre John a combattant. Maitre John a combattant te. Un sportif congolais. Sportif congolais abundaki na kati ya France awa. Azalaki kom ye John wana abandi ko combattre ba combattants. Encore je salue mon grand frère mon vieux père na nga Jean Paul Onema Ngambe. Eh wana vieux ya palais. John atikala kozala combattant te. Il fallaki Tshoura atuna nde ba biso, atuna John makambo oyo elekelaka ye na conference ya Colette Tshomba na Argenteuil esukaka ndenge nini. John aza cooperant, azalaki mutu alandaka batu ya pouvoir bapesaka ye ba lar. Lelo John aolia na ba Ngobila ti. Ngobila tala ville province ya Kinshasa ndenge eza salite. Et après Tshoura yo ovandi obe oh nasololaki na John, John aza naye na kati ya combat. Et puis tango oh sport bon azuela biso medaille nini na kati ya Congo? Parce que namona ba Congolais poto balingi kobangisa bato oh, oh maître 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 bazwa medaille nini bakende ata na ba championnat ba vétéran ya France bakende kolukela so ba medaille eza te oyoki kaka maître maître eza mpona kobangisa Congolais te. Maitre eza kaka discipline moko osali sport osali judo osali catch osali boye eza kaka mwa eh, discipline moko osali pona sante pe ezala normal osali mwa sport voilà mais eza teke obanda kobangisa congolais oh maitre John oh biso tokenda ko tshuka azala te John atiela biso kaka tembe awa ntango ataka oh pe asona ve na biso nani Joski akufa kaka na adi londole témoin John abanda ko combattre ba combattants. Tshuka akopesa exemple ya John te. Kopesa exemple ya John na TV eza lokola ozo finga combat na biso. Et surtout na biso baye ba pionniers ba socle ya combat. Parce que même bon bref nako s'éterniser sur totikala biso na kombo ya sur bato wana te mais bon po to avancer na parce que to mamuze ebele mais lelo que doit-on retenir Na point de chute oyo, oyo lelo yo ozui quand meme le devant ya ko denoncer tout haut, point de chute nango lelo où en sommes nous? Totala sikoyo direction nini? Point de chute na bango faut bakeluka misala. Obo basalaka te? Parce que combat eza. Omoni tipo tipo asala? Tipo tipo asala te? Tipo tipo kaka na chaîne kaka nde bino boza nango bobo koto te. Ase abetaka matolo kuna. Ye akenda koyemba na ba nganda, akenda koyemba na ba feti soki baninga bayembi guerre eza na est eh ba mama baza viole mais ye tango akendaki koyemba na nganda azo bwaka soki gouverneur de bangi soki nani guerre esilaki na est viol esilaki occupation esilaki awa ayembi mukwege guerre esili occupation esili non faut batu batika ba manipulation nga na kati ya combat oyo naza bibliothèque et à chaque fois qu'il y aura un problème Nakoya kosala le vrai du faux parce que bango bayaka na faux nga na bandolela bino ba verite. Yo okomi antidote. Mais antidote na bango eza ngai ti. Nga na biso na ba buzoba nyoso basali na kati ya combat moko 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 bongo bayebi. Antidote na bango ngai. Po combat ezala combat na Paris c'est l'association Toponi Congo. Et na Toponi Congo, totikala kaka mibale oyo toza actif. Lelo, on regarde vers quelle direction? Parce que Fally abetaki, Fally azokende Londres, semaine oyo akobeta na Ovo na Londres, na mboka ya coach olympique Maître Blaise Bekwa, 5e dan, bien de bonnes choses na yo, meilleurs vœux, place ozali, Maître Jagger Molenda, wana penza ba oyo ya biso ya palais, bazokende Londres semaine oyo, après wana Bakokende kobeta so na Belgique. Pendant ce temps, Innoss'B pe abetaki na Belgique elekaki ndenge elekaki. Mais nga sikoyo nalobaki kaka ke bato na bato ba gerer ba mboka na bango. Biso na Paris tozo gerer ya biso. La ville etait calme comme je l'avais dit. Et je l'avais prédit, nayebi ke la ville sera. Calme et bakozwa ata temps ya kotumba carton te, mpe batumbi carton te. Donc les Égyptiens, nayebisaki Bacongolais, les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Baégyptien na bomona bango su te, bokotikala komonaka bango lisusu te, baégyptien wana. Donc les Égyptiens nde na ba, les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Oh, front soki bantu populaire, mais bango baloba baza bokoko. Sikoyo batie front bantu populaire, eza na monoko nini? Na français, batiango na lingala te. Leader na bango Inzembo, fo azongisa eloko wana lingala. Leader na bango Inzembo oyo, masa na nga, masa na nga moto leader na bango, nga sikoyo na leader na ye. Tika non, ba guerre leadership. On est tous des Congolais. Nous sommes égaux. Nous sommes des Congolais. Te, hiérarchie ezalaka, toza égaux te. On est qui est plus congolais que autre? Nalobi na combat to na hiérarchie ya makambo congolais te. Mapasa kutu babotamaka jour moko, yaya azali bongo kaka. Bato bayi kokuta bamisu na combat, bakondima teke bao baza bayaya. Parce que l'approche échangé lelo. Tout le monde vers une autre direction. Kasi yango nayebisi bino, les Égyptiens que vous avez vu hier, vous ne les verrez plus jamais. Et fini la récréation. Qui est derrière toi? Plus rien ne sera comme qui est derrière Qui moi? est derrière toi? Oh, mais peuple congolais na nsima na nga ti. Bajeunesse nyonso tu ya Paris bana nsima na nga. Bafani ya bamusicien nyonso tu bana nsima na ngai, entre autres bawarrior, bagaulois, baspiritas, bangando ya Lacoste, ya sele oyo ezalaka nini, bakombekombe, ya nani, Selezino, ya Selezino motu na nga, baartiste artiste engagé, bafani ya Selezino mpe baza nsima na nga, banani baza ebele oyo bana nsima na ngai. Naza na bato ebele bana nsima na ngai, et sans oublier ça, bazango to lisusu bana ngai. Donc oyo obundisa Papi Volcan, obunda na mopepe, obunda na bazango to. Sikoyo yo kokobunda na bazango to, okobunda na bazango to. Merci beaucoup, Papi Volcan. Tout d'abord, biso lentement sûrement mais vers la fin. Ngana linga bandeko balandi yo lelo. Ngana peso quand même quelques minutes. Au ça la résumé. Ya oyo nyonso bato il faut ba retenir par rapport ya place oyo tokomi na combat na bino. Place towuti, place tokomi et puis place nini tozokende lelo. Natikeli yo mwa temps rapidement et puis ngana ozonga na désannoncer. Ouais, mais place oyo tokomi na combat na biso, combat na biso eza combat politique. Place towuti. Place towuti. Towutaki na kobeta baautorité ya mboka, kobloquer bamusicien, koboycotter bato ya théâtre. Wana eza bisiko towutaki. Mais place oyo tokomi, oyo place oyo Papi Na bapasteur. Na bapasteur toboycotta, même Mukuna toboycotta ye. Tokenda kutu koboycotter Mukuna na la briche. Martin Sali akweyaka na nini, na chaire. Donc place oyo tokomi lelo, le Papi Volcan azodéfendre kaka culture congolaise. Yango nabengaka non, la culture congolaise est sortie de l'agenda du monde culturel. Voilà pourquoi dorénavant mon combat est de ramener la culture congolaise dans les concerts des nations culturelles. Combat oyo yanga, nazodéfendre culture wana oyo bapie kale batika, bakabasele ya mpanya batika, ba Nico Kasanda wa Mikalai batika, ba papa Inga batika, ba papa Ebale Mondial, bakwedi Mufurungutu, baartiste ebele, babiloko. Donc bana na bango quand même baprofite na babiloko batata na bango basalaki. Donc nakoloba kutu ke nga so bapesi nga ministère ya culture et art, baartiste congolais bakose retrouve, moyibi ozala te. Osenga poste? Si soko esengi na porter pierre édifice na nga na Congo. Mosusu bakointerpréter comme quoi combat no oyo ezali finalité nango eza mpo osenga sikoyo fonction wana. Non, naza demandeur ya poste te. Nga kutu soki kosenga poste, na osenga nde ville province ya Kinshasa, gouverneur ya ville ya Kinshasa, mpona redorer ville ya Kinshasa ezonga propre comme à l'époque de papa Paul Kabaidi. La ville province de Kinshasa, baza benga yango Kin la Belle, mais lelo ekoma Kin poubelle. Mais à quel moment yo olongwi na approche bozalaki nango ya combat na bino, ozwa approche oyo ya lelo? À quel moment obascule? Non, mais na bascule ntango namoni ke naotambola na bato bazo comprendre te, bato baza borne, bakangami kaka na esika moko. Yango na bi ntango tokenda classe, so bapesi biso dissertation, tobe na préambule. Préambule eza l'introduction de l'introduction, après okoti développement, après okoki conclure. Donc mpona koconclure, il y a quand même des phrases oyo bautiliser mpona koconclure, en somme ou eu égard à ce qui précède. Donc voilà. Mais bandeko na toza na bango, banda bazalaka na introduction, et introduction na bango ekelaka contre bamusicien, contre bato ya théâtre, contre bamusicien, contre culture. C'est là na bino combat na biso eza combat politique. Pourquoi tokoki koluka tokitisa combat na biso na terrasse bato batakisa, ah, bango bakombata, omoni bamusicien? Nga na ata Fally abeti, eza te ke o aganye combat. Non, bolanda baimage na VAR ezali. Un jour so oyembi bato mosusu, botiela bango VAR. J'étais la seule personne oyo azwaki position yake tosauve culture congolaise. Bango nyonso bazala kotatone de ngai natelemi mpona sauver culture congolaise. Mais soki kosenga poste na moto akoganye baélection ya Congo, parce que naa nanga nsima mutu te, mais je suis prêt à apporter ma pierre édifice mpona développement ya Congo, mpona Congo ebima na gufu eza nango. Comme tout Congolais compétent. Comme tout Congolais compétent, so bapesi nga ville province ya Kinshasa, nakotravailler très bien, nako redorer ville province ya Kinshasa, parce que j'ai de l'expertise. Mentor na ngai eza papa Paul Kabaidi et je suis son chouchou. Donc expertise wana nango, projet ya ville province ya Kinshasa ezali même projet ya Mbujimai mpe naza nango, parce que nazoka bato Baluba bakimaka boye, baza na nzala, bakimaka, bakende na province ya bato, alors ke Baluba akende epai, akende epai ave pa na ye. Mais lokola balobaka bazokima, soki bapesi ngai ville province ya Mbujimai wana, nakopesa misala, na kotonga banzela. Olie ozela bapesa, eza bandeko bakiti sur le terrain, bazosala bacampagne lelo, bapostule, bazoluka poste wana, bazobunda bec et ongle, bakotiela yango mpe na plateau te, baservir yo. Bande tala na bi nani mato mpe, ya plusieurs manières oyo tokoyede mboka. Tokoyede mboka kaka te na kozala badéputé. Telabi baza sur terrain, baza sur terrain. La plupart oyo bakei wana bake badéputé te. Mais soki oyebisa ngai, na Assemblée nationale bakozwa 500 personnes, toza na 30 000 candidats na baélection. 35 000. 35 000 po tokorige na 35 000, mais na candidat moko moko na moko akodepense ata ba 20 000 ya campagne, banini, makambo nyonso to. Mais opesanga kutu mayele moko nangi na sikoyo eloko yango wana. Est ce que oyebi ke na RDC na biso toza na banque oyo ya biso mo te? Mpo na kofungola banque ezosenga combien? 60 millions mpo na kofungola. Tozala na 60 millions. Je maîtrise oyo naloba na maîtrise yango. Bato bayebi, basunga biso na bacommentaire na se. Avec 60 millions bokofungola banque. Mais maintenant toza na 35 000 candidats. Mais banque centrale ezali. Banque centrale eza ya biso te. Banque ekoma géré na baéthiopien. Toza na banque ya biso te na Congo. Banque ya Congo ya biso eza te. Mais sikoyo soki bacongolais oyo, au lieu de 35 000 candidats oyo ya 30 000 oyo kaka mbongo na bango wana, toyebi bon, toinvestir, tocréer banque na biso moko. Banque wana ekobana opesa bacongolais bacrédit, bacréer baemploi, bazwa to moko ya se, babanda korembourse. Toza na banque ya biso moko te. Mais sikoyo bandeko nyonso to bakie oyo, combien bazwaka? 500 députés sur 35 000. Omoi teke mbongo moko tobwaki oyo ekokosunga Kongo ata kote bilanga. Obwaki te, ekoti na caisse ya CENI. Na caisse ya CENI. Na compte ya CENI. Sikoyo ekoaider peuple te. Eza na compte ya CENI. Na compte ya CENI ekosala mosala. Eza structure moko autonome. Ekosala mosala. Nde moko na bato na bacensure ya nde mo tozalaka na CSAC. Ekoti na CENI, mais alors que soki toinvestisaki même na bilanga, diaspora bosangisi mbongo, bosali bilanga, masango elonami. Tozalaki na baentreprise moko à l'époque, Bwamanda, banotekela biso masango déjà, basi banika na kati ya nini, bazosala biso basoya, basoja. Mais soki sikoyo diaspora wana, mbongo oyo tokende kobwaka yango na CENI, parce que ezala mbongo ya poche ya bato ya CENI, ekoservir l'État te. Soki toinvestir na bilanga, masango babandi konika, babandi kotekela bato 5 kilo, 2 kilo, 3 kilo. Toinvestir, tozala na banque oyo ya biso moko ekodefisaka bacongolais mbongo, barembourse na to moko ya moke, oyo tokende odefe mpe bapaya. Ça pouvait aider le Congo. On a dit, il y a plusieurs manières d'aider le Congo. Tokoaider Congo kaka te tozala badéputé. Et puis député ngo, bato ebele bake mpo bayoki 21 000. Mais moi j'aurais souhaité moto akoleka oyo aza chef de l'État, parce que nayebi te, bakitisaka, balongola 21 000, batikaka na 4 000. Ata 2000. Ata 2000 kaka. Ebele bakokima. Eh, parce que baza na bemolima, baza na voiture bazwaka ofele, carburant eza ofele, bilamba bazwaka ofele, bapesa bango 21 000 point. Bakitisa yango 2000. Ebele bakokima. Mais biso sikoyo tokoservir Congo na makambo ebele. Nakoservir Congo na ville province ya Kinshasa, gouverneur ya ville provinciale. Salite wana nyonso. Okoza mpe ka entrepreneur. Nakoki mpe koservir Congo côté sécurité, nakoki mpe kozala entrepreneur. De non servir Congo na biloko ebele, il faut nazalaka député te, papa. Merci Papi Volcan, tosisi na biso baoyo balandi yo, kabwana baoyo ya yo, soki oza na bato ba meilleurs vœux, et puis nga na silisi na ngai. Eh, baoyo nga napesaka mbote na maquilleuse professionnelle avec O majuscule quoi, babenga Oma Beauté. Oma Beauté. O majuscule, Oma Beauté. Donc aza maquilleuse professionnelle esthéticienne. Baoyo nyonso tu baza na besoin ba gloss ya basi, ba rouge à lèvres, ba kabelo, banini, ba make-up, ba make-up nyonso tu, Oma Beauté. Puis soki oza na feti, oh non, mwasi alingi abala mpo basala maquillage, Oma Beauté toujours, ye nde mpena asimbi masolo wana. Ye nakozonga kaka na bana ya Lukunga nyonso tu bakende kovote grand prêtre César Ngadi numéro 291. Nabosani te bandeko na nga mpe ya Kasangulu, bokende kovote ndeko na biso Marius Georges Nsompa numéro 37. Et naopesa mbote na maître Guy et sans oublier maître Bourgeois na maître Toro, maître Junior Mukuna Toro. Ah, maître Toro Junior Mukuna. Wana petit frère nanga propre ya palais. Mais maître à la petite, mais c'est mon petit. Junior Mukuna, je te salue. Nabosani te MP Idari, Kalashi Mofiniko à Paris. Crimée ne tombera jamais. Donc volcan Crimée nyonso to ezalaka na nsima ya volcan, bao bayebi Crimée, bayebi. Donc bambote ebele. Nabosani te mpe masa na nga Olivier Ntete na Kini, place ozali, tosalaka nde toyokanaki. Gima Kwendu Jackpot, tosalaka nde toyokanaki. Donc na suki wana, bambote ebele na baoyo napesi mbote te, baoyo balinganga, bambote na bino, na baoyo balinganga te, bambote na bino, bazwa kaka. Merci Papi Volcan, tout est bien qui finit bien. Donc nde nalobi, tokomi pratiquement na suka. J'ai ce plaisir là de savoir que bokosese mpe kokomela biso te. Tokomi na période de la fin de l'année, ba meilleurs vœux na bato toute ma famille na Namur, mon beau-frère Boss Mboka Guy Matombi, ma soeur chérie, mwana maman Sylvie Katambo, ye bana nyonso, Yvonne Fabiola Matasi, je vous aime beaucoup. Mais biso mbale mpe tokokabona bongo te quand même, nayebi ke tosilisi. Mais très rapidement kaka, tozomona oyo ezoleka pie lelo, oza mpe leader d'opinion par rapport à l'actualité oyo tozomona, grand frère na biso, oyo ya biso mpe légende Koffi Olomide, du haut de son trône azozala toujours affecté. Tomoni côté kuna badanseuse bazongi na TikTok, côté oyo tozomona bana bazozala retrouver. Ezosala plaisir quand même komona papa avec ses enfants tout autour de lui. Mais lelo yo poza père de famille, face à une telle situation, ils ont enseigné oni? Non, mais Verambo, c'est un monsieur à féliciter, parce que ebele bazowanga na bana bango. Je félicite encore Verambo. Kutu tozomona na bafoto na bana ye, Bokecwa wanga na mwana ata na Kinshasa kuna, ana Njili. Oh. Mais oui, na foto ya mwana Bokecwa wangani mwana, mwana azosouffrir. Bokecu fo azwa soin ya mwana. Zala na lakisi foto. Oza na haine oyo? Naza na haine te, nazoloba parce que mwana wana aza na besoin ya aide. Bokecu il faut s'occuper na mwana. Mama Didi, zala lokwa Cindy Leker. Cindy azosangisa bana ya mopao nyonso tu. De mama Didi mpe il faut asangisa bana ya Bokecu. Mwana Bokecu aza na Kinshasa kuna, Bokecu faut s'occuper na mwana. Yo omonaki ye? Oyo mwana Bokecu te oyo. Te, na olakisi nga foto, namoni. Mais kasi mwana Bokecu. Wapi preuve kaza mwana Bokecu? Nalobi no mwana Bokecu. Komoni nani? Noko na ye, masa na nga Bokecu ayebi mwana oyo. Babengaki ye, batindeli na foto ya mwana. Mwana asouffrir, mwana azalaki en bonne vie ntango tata mwasi na ye azalaki motu ya mbongo. Tata mwasi aza lisusu lelo te. Bokecu atikala kos'occuper na mwana te. Famille ya mama mwana oyo bas'occupaka na mwana de mama Didi. Nga na osenga yo ozwa mpe mwana olokwa bana oza na bango, bachance ya la vie, banani, bana na nyonso to. Donc nga na félicité Vera Mbokutu, arécupéré bana enaki mokolo, ça va quand même. Donc akufi te, ma récupéré bango, aza vivant. Na osenga mpe na vie Tipo récupéré mwana oyo ntango oza na bomoi. Mwana oyo mpe aya na poto, aprofite, atanga, azala mpe pembeni no, mpo oza tata. Makila babwakaka te. Tolongwa na hormis bamakambo na biso ya kobeta na bamasasi, baminduki. Mais naosengaka na ndeko na nga ayeba mpe koaider mwana oyo aza mwana ye. Mama Didi, nazosenga yo ozwa mpe mwana oyo ndenge ozwaka bachance à la vie. Et quant à badanseuse, ndenge olobaki, mais bon. Nga nalobaki na jeune fille ayaki awa oyo abandaki kofinga, parce que au moins na kati ya communauté, faut quand même to recadrer mpe makambo ebele. Journalisme eza na déontologie nango. Nayebi ke batie micro baza ebele. Tout le monde n'est pas journaliste. Tout le monde n'est pas journaliste, tout le monde n'est pas chroniqueur, tout le monde n'est pas chroniqueuse, parce que batie micro baza ebele. Asimika micro, atie oloba, bazobosana déontologie ya mosala oyo. Mosala oyo ba pe ya sonam, bave Lukunku Sanku, basala mosala moko ya kitoko. Ba pe ya sonam Ilunga Mwana Bute basala mosala moko ya bien. Bakulutu na nga que j'appelle la voix autorisée, Ruf Mbutanganga, basala bamisala oyo na ndenge moko ya propre mpe ya soin. Mais lelo tozomona kaka batie micro, akomi oye ofingi bensanité, mama intel, intel, intel. Nga na baki na mwana ya mwasi oyo nani, soki Jael, soki nani, soki nani, nayebisaki ke mama mi oyo ofingaki vera mwana mabe na ye aza na babe na ye, aza mutu aparfait aza te. Ngai nayebisaka mwana naki mama mi oyo ofingi wana, biso mpe baoyo toza bana ya mama mi, ndenge yo ye na poto ne olobaki koporte plainte. Te. Aretire te. Aretire te, il faut akende yango ntina suka. So ye abulaki kazwa mokanda na nsima ya Verambo, biso bao ngai na kolanda ye ntina Ofra. Ah, na visa na 5 ans. Omeka sazoluka bon visa osilaka te. Azosala bongo mpo adiembela, azwa ngunda, azwa mokanda. Visa eza mokanda te. Yo ovandaka wati, est ce que visa ya mokanda? Akobanda okende, azozonga te, eza mokanda te. Mais alingi adiembela nde na nsima ya viana. Viana aza na mabe ne, nakoteli ye te, aza na mabe na ye, mabe na ye eza mabe na ye. Mais ngai natelemi kaka place oyo yake to respecte bamama. Mama mi nsima, mama aussi bafinga Verambo wana ya makambo na bango. Mais kaka ndenge akendaki kotouche mama mi, ngai eloko wana alati yango ye na kolanda ntina Ofra. Plainte alongola te, faut akende na plainte wana ntina suka. Et puis baimage nyonso tu oyo ye ngai na nango. Lelo tokomi na système avara na Kinshasa. Ndenge abandaki kokumisa Kofi, mutu malamu, abandaki kopesa nga baconseil, abandaki kopesa nga bambongo. Mais soki ntango baviolaka, pourquoi bopotaka plainte na Kinshasa te? Po kini mpe eza état te. Plainte oyo aporte nde awa, mais awa mpe fozala na bapreuve te, parce que bavideo nde nyonso ngai na rassemble yango. Ngai nayebisaki avant koma awa, nayebisaki c'est moi, je vais m'occuper d'elle. Après voka tosisi na biso, ngai na kosenga mpe quand même, jour okutana na Jael, aza mpe leki na yo, aza mpe congolaise, aza mpe mwana. Kaka ndenge akende kofinga mama mi te, ngai nasola ne te. Soki alingi omoi, ndenge afingaki mama mi na tele, ndenge mpe azongela na tele mpo asenga pardon. Kaka ndenge na punir mpe bao mosusu, bato ya nini ya fo bantu, soki populaire bazotinda bato na sese te. Kaka nde bofingaki mama na ngai na tele, ndenge mpe bozonga baosenga pardon na tele, ndenge ye mpe akozonga kaka na tele, aya kosenga pardon na tele. Soki asali yango te, nga nakolatele wa sonzo, nakokende partout tino fra. Tosisi na biso. Merci beaucoup na bino botalaki biso. Merci beaucoup à la grande famille, Michel Kombe, Aigle Royal, Marno Tonga derrière toutes les caméras ainsi qu'à la réalisation. Quant à nous, nous vous disons merveilleux, on vous aime beaucoup. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye, à la prochaine.